bonjour bonsoir na bandeko nyonso bana congo bozolanda molobeli ya mboka sentinele ya rdc na anglais drc le bishope euh, elysée bandeko nyonso bozolanda nga napesi bino mbote lelo naye na koreleye interview ya mwana-mboka le président moïse katumbi chiapwe akendaki na exil forcé na 2015 na monguna ya congo oy tobengi politika nambe azongi na 2019 a le 20 mai e le2 le 20, euh, mai 2020 mwana mboka asalaki interview monene esika azali confine na vilage natale na ye ya mama aboti ye o tobengi virginie chapwe na kachobwe president moïse avandi na ye kuna emwa ntant ke molobeli ya mboka tolingaka koloba babie ya bandeko na biso bakongolai soki asali kaka euh, soki akufi te bolamua mutu esengeli koloba yango ntango aza vivant yesu so, ayebisaki bafarizie boye soki bokondima ngai te bondima bo, ata misala na nga lelo après une anée ya kozonga na mboka ya, ya bakoko na ye ya mama na ye oyo tobengi makoko na ye mama na ye komonae virginie chapwe azali mobemba kuna na katanga ya dynastie yeke une princesse e moïse ausi ifait partie de la famille yekeile prince tomoni mwana mboka moïse katumbi chapwe alobi na interview na ye makambo ebele me ngai na retenirb Au en tant qu'analyste politique, ils ont dit, a -il, réclamé un procès pour les martyrs de la démocratie. Et président Moïse Katumba, tant qu'il n'y aura pas un procès pour les martyrs de la démocratie, état des droits est atteint. Mais à solo, Batuba et belé depuis 2000. oyo oh ipolitiqa nambe azu pouvoir martyr ya liboso ya démocratie c'est le pasteur loukusa et premier victime ya démocratie esali le pasteur arque l'homme de dieu archevêque cutuno fernando si le président moïse catoumbi azo réclame euh, procès mpona ba martyr ya démocratie il a pleinement raison moi aussi j'en profite pour réclamer Procès non seulement pour les martyrs de la démocratie, mais aussi pour les victimes. Notre église, en victoire, est victime pour la démocratie. L'homme de Dieu, l'archévêque, continue à être à victime. Mais tout le monde est martyrs. Le pasteur Lukoussa, dans le Bumbasha, est victime pour la démocratie. Tout le monde est so, a victime. Ce qui est dans le mouvement, oh, a bengi, citoyen, Philippe, Loucha, même IDP's, n'a pas marche... Joseph Hippolyte, Hippolyte Kanambe... alias Joseph Kabila. Les Rwandais tout de père et de mère. Fils adoptif de Laurent Désiré Kabila. Tout le monde qui est bisognon Batoya Joseph attendi la police. Ba koti na siège à Idepes. Ba bat, tombi siège à Idepes. Tomoni l'olenge kani. Six militants ba koufa. basi batikala ba veuve bana batikala baorphelan mais chose bizarre et étonante félix tchilombo wa chisekedi ake kosala alliance avec lenemi du peuple congolais pe aye kondima azala président ya occupation rwandaise po depuis 87 97, 97 ti lelo notre pays e sous occupation randaise Laurent Desiré Kabil n'était pas le président de la République de la RDC. Azala qui président de l'occupation rwandaise. Hippolyte Kanambe, président de ya, ya, occupation rwandaise. Il y a un Congolais qui a été un Congolais. Je félicite moi dans ka Moïse Katumbi Chapwe, azosenga procès mon néné pour la martyre la démocratie.

raison pour laquelle okokuta nga na nzela na yo félix a cest la haute trahison lefat d accepter de faire alliance avec ipoliticanambe cet la haute trahiso paster lukus akufi martir de la démocratie bakapangala bakufi barosy bakufi bacolonel mamadu bakufi le si militat ya udps bakufi ce sont les martyres de la démocratie il faut un proces contre ypolitikanambe mpo na nini jean pierre bemba akenda na ye na mboka oyo tobengi centreafrique te ake na cpi asali di ans da prison mwana mboka jean pierre bemba aucun de ces généraux bainvité ye ni colonel ni major oyo basalaki opération na cntreai mais macrime nyonso oyo ipolitique anambe asali na, na kam tingitingi tc0 tingi mill personnes félixe chilombo na kam tingitingi ntango afdel azokota tc0 mill personnes babenge komanda ipo na barnde na bandeko naye batuti barwande bakoti babomi bautu tc0 mill personnes c'est avec un tel homme que tu fais alliance c'est avec, avec un tel homme qui ozaloba que c'est mon frère c'est avec un tel homme ti dit que tu es ton partenaire l'ami d'un criminel c'est un criminel l'ami d'un terroriste c'est un terroriste l'ami d'un sanguinaire c'est un sanguinaire c'est inacceptable inconcevable c'est pourquoi je dis merci bravo na président moïse catumbi tchapwe lolenge olobi te po état de droit e kozala na congo kaka bobele Ceux so qui procède, Salami, pour les martyrs de la démocratie. Les Congolais m'ont dit que matin, midi, soir. Les gens qui dit que la mort, Et la mort. Mais les gens qui il y a Félix, et mort, et Monani. Avant Joseph Kabila, Hippolyte Mais les gens incompétence Insécurité bas sont plein. Na benga na, na est, nord, sud, ouest. Partout na Congo insécurité zali. Tozo Même les Soudanais à Sud, Soudan Bakoti, ba beaucoup ba ba les ba ba Non, ce sont des de Soudanais avec des militaires. Bas ont terrorisé ba na, na Congo. Félix chilombo Yebi. Nos frères Bazali terrorisés dans le territoire de Bangomoko. Basali na kimiate, dans le territoire de Bangomoko. Mais il prétendent que c'est le un garant de la nation. C'est-à-dire un responsable. Mais irresponsabilité n'a e mon ami. Irresponsabilité à Félix et Chilombo e mon ami. Incompétence à Félix Etilombo et e mon ami. Alors, deuxième chose, le président Moïse Katoumbe à l'Obi, e une interview dans la e salle à Le peuple t'observe. eza message moko dire e sengeli ozwango na considération président moïse katoumbi alobi na flixna chilombo alobi le peuple t observe en 2023 ça ne sera pas le bilan de fcc mais le bilan de lidpes ce bilan est déjà catastrophique yango na ye korelayer deux choses na interview à président moïse katoumbi asengi procès pour les marturs de la démocratie et moi j'ajouterai le procès non seulement pour les, les martyrs de, de la démocratie et pour les victimes aussi. Bah victime Bazali, martyr Monsieur Tomoni, Bah Kangi au Lake Irangi armé t'ungulu, Abambi a bangana cortège nayo. Bokangaye Bah Kangaie, quoi za wa petit lelo, Félix Itulombo, Touna Joseph ton partenaire, ton frère. kore ya armatungulu eza wapi tsebe ya bobomi ye bozwi nzoto na ye bobwaki na nzela ya bakongo chauffer na ye baza na ti lelo amonanaka te a bapi le seul pays africain oyo toza na banombre ya baveuve na borphelin sela rdc partenaire na yo president moïse katumba alobi na yo boye alobi na yo oyeba ete na 2023 soki okokóma toyebi te ebike, po hipolite alingali ya yo avant 2023 alobi na 2023 ces pas le, bi le bilan de fcc mai c'e le bilan de udps eza deja catastrophique eza dejà négatif olobaki na 20200 baaktion okune aktio okune action, action, action. bobandi baprocproces pros bato bazo kufa bato oyo b bazosala na yo na présidence incc bazali tokosuate bbandeko bakongole ya ncc t mi se izarre daazloba batoanabakfi acorona bakufi na piso te ona nini joseph abengaka yo n certain lindi alobi nalingi nayoka lisusu likambo a poison te Loba, yebisa sala eh, interview obien loba na bato in o balobaka ezali korona ozobanga joseph na modele moko bana kongo ezokamwisa ngai me nazomona yango normal mpo ngai zaa na ei hey, de leigle ypolytica nambe alia joseph kabila félix abangaka ye na modele moko no, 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 yango nayei koyebisa yo yokaka pe oyo oh, moise katumbi chapo alobi na yo le président moïse katumbi iréclame un proces pour les marture de, dee la démocraie arma tungulu makla noendea boyee a aila neoendea boye e aster lukusa makila na ekokende kaka boye te mwana mboka y akufi aterese ka kapangala makila na bango oendea boye te esengeli proces esalama lokola mwanambokamoïe atumbi caaseni Peuple bini noyami balé, le peuple te observe. Hein? En 2023, ini, les les sont déjà Mais, il y a, a, a eu des billets à IDPES, des indices négatifs. Bazos Sakana non, le colomou na muke. Mais bas la Congo, n'aïko rappeler bini le colomotuialisus. Congolais, bimana kat na naïveté, bimana kat na sentiment, bimana kat na tribalisme, bimana kat na aveuglement, le colomou sans rival est aveugle rival Pascal Bakole. Bakal nanani comment il s'appelle? Nakame Mais rival Un combattant qui était ici Michel, une chaise roulante. Il dit à tout le monde Denise, Félix, à son Denise à son na Felix. Mais la vidéo, tu nous prends comme des enfants ou quoi? sa asunal bozwayeyo mtu kotaa na presidence mma michel na presidence loba félix benga ye na telephone senga audience memaelobae tala wana deoyo na ampae a asalelaoeo like mpage ayo ayembelaio like mwana mbokamoe katumbicae aboo boyasofngaio a smle ooboa directement tikotaka eza mpasi mpe mawa félix chilombo mboka wana ezali a el, a, ya fcc Mbo te mboka wana ezali ya 80 millio de kongolais totelema bandeko na nga tosikola mboka nzambe asala mokili oyo na nzela liloba liloba na yo liloba na nga na courae na yo na courage na nga to metre fi na fcc cash. khilombo boza kozela akoma bo, bo na 2023 ypolitica nambe sa bongisi na barwanda balia ye baboma ye ma ezali mpasi pe mawa bazosakana na yo balongoli na kabundi kabundi alobaki soki bameki bakonange na flve lelooyo pperd na fcc bazwi kabundi babwaki ye na mai ya kalamu eh? boyebi limete na mombele ekabwani eka na rivière tobengaka o na linga la kalamu babwaki kabundi kuna alobi eloko te lelo lisusu udpesi balobi kongola bana kolia trs fois na bidge nini moise katumbi alobaki une fois eluasali bidget ya cent milliard wi oui, ayebi ila très bien dirigé lepumo économique ya rdc katanga Avant que Mike, depuis 2010, le peuple congolais, en 2007, pour moi économique, il a un Katanga, capitale économique, Lubumbashi, et celle qui dirigeait, il y a 30 gouverneurs nommés. Et quand Moïse Katumbi est élu démocratiquement comme gouverneur au Katanga,

A un nouveau pont dans le Le pont le plus bétonné de la RDC. Pour po, le, ben bah, le pont maréchal, le, il le pont suspendu. A Tongi, l'université à Likassi, université à primaire, secondaire, à Tiena Banzela. école primaire ba école il y a ça étranger. Mais Village Natal, il y a Maman, y a Moïse Katumbi. Et Zali Kachobwe. Kachobwe, ezali allaient Congo. Kachobwe, ezali na au Congo. Virginie Chapwe, c'est la maman biologique de, de Félix. Et plutôt, il y a Moïse Katumbi. Virginie Chapwe. Maman, y a Moïse Katumbi, s'appelle Virginie Chapwe. Village Natal, il y a na e Kachobwe. Et c'est si comme ka Moïse Katumbi avant d'y na e na confinement. Avant d'y peuple. moïse katumbi na deux mois oyo acie bapaneau solair cest une première na mboka na biso congo bapaneau solaire ata mobutu agudeamboaoyo babengi guade atongaki kaka nde ndako na ye kua babengi kawele ai lelo mboka oyo tozobengaka ciobwe villae natale ya mama ya flix ya lu prsidnt moïse katmbape ea peyaam Mubemba, de, de l'ignorance tue. ignorant Moïse Katumbi son père est un blanc, sor, Soriano. Mais sa mère, c'est une Katangaise. Mubemba de la dynastie Yeke. Le président Moïse Katumbi A zo passé na ye, dez, deux mois na y a confinement. A tongi hôpital, mama mo, avec baba yemo, Avec matériel ultra moderne. Radio-télévision na kachobwe. A, a, a tché, ba, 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 na, ba, ba, nim, ba panneau solaire, na, na mboko kachobu e mo bimba. Soko tali kachobu, on dit, c'est comme si tu es dans une ville. Avant d'y na yekuna, et aujourd'hui, président Moïse Katumbi a pensé, don y a ba Il a secourri les hôpitaux na lubumbashi avec les ambulances. Mouta keneko pesa, mwezali, conseil spécial en matière, mat, conseil spécial et politique. Salomon Idika, que j'ai sali. M'bande tondi S'il n'y a pas eu les élections, Joseph Kabila n'a pas pu modifier la constitution. C'était grâce à Moïse Katoumbe. En 2015, a démissionné. A Joseph Alinginaye, na ye, alternance. Moïse Katoumbe. A lobi Boye, il n'y aura pas de troisième faux pénalty. La prophétie, moi je suis un prophète. La prophétie, c'est prédire l'avenir. Moïse Katumbabi n'aura pas le troisième faux penalty. Donc, Joseph, on postule en 2016. Tu as eu un peu en 2016. 5 jours dans la vie de Kinshasa. Quelqu'un a dit Non, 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 je kotanga. suis la bino le temps. Je ne bino le Cinq jours en 2016. La répétition est pédagogique. 2016, tout le monde pour Moïse Katumbi, le en 2015 d d il a démissionné. raison de la démission est que Joseph a l'inginé alternance. Il a l'inginé dans les Soussous. Quand il a démissionné dans le Congo, il a fait 22 audits na le président Moïse Katumbi. Clean, il a fait 20 audits. Et il a fait 20 audits. Il a fait 600 mercenaires, il a fait 600 mercenaires, il a fait pour aligner alternance Ce n'est que les imbéciles qui ne changent pas les les petits kadogo aya qui même euros n'a la pochette, les congolais va commission moumbou moïse katumba besoin de félix et de chilombo que que il y a justice que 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 un pour les martyrs et les victimes de la démocratie. Les six militants à l'IDPS sont à Moïse Katumbi, qui n'est pas membre de l'IDPS, mais il est démocrate. Asengi procès pour les martyrs de la démocratie. Bato va ba Koufi pour la démocratie. Et ça, n'a un Yo, Bengi te, Azali. <laughs> ah, fil Chilombo, Mawamingi. Mawamingi, Chilombo. Au trahir, combat à Papa Etienne Tisekedi. rpepleconola mai cilombo oyeba yango nzambe aza nzambe ya baprincipe ya de principes divin soki oserepentir te lolenge bato oyo otia ba, baconseiller bazokufa lelo i matin midi soir ekoma pe tour na yo gilbert moundala atanga koleka yo batonier akufi atanga koleka yo papa laki na yo monseigneur atanga koleka yo jacques lunga mofrère atanga koleka yo tunes pas universitaire oza mpe mayele te otanga osuka na tme sécondaire oka poto obandi shkula lelo bakamarade nayo nyonso obengisaki bazokufa mai na bacampagne balobaki yo o, oza maboko pembe mai félix yo mutu obengisi bakamarade nayo nyonso baza na poto baya kosala na yo lelo soki bakufi cest toi le poa Je suis pas un fanatique, je suis pas un. Naza monter à cause de la, à cause de la fanatique, à cause de la flatteur. Locaux la sang rival à zoko flatter yo, ozoko qui pepeyéte. Mais non, la flatrice c'est pas ma nature. C'est un démon. Obengi si batu baso koufa matin, midi, soir. Hier j'ai appris, j'ai pas besoin de vérifier baso koufa. T'as la bilan y a eu des passes exact catastrophique. T'as la loulengue de Joseph à salir Teste.

Et ça, et ça, la gâte. Moïse Katoumbi Chapouban na Congo, il réclame les procès pour les martyrs de l'indépendance. Et moi, j'ajouterai, il réclame procès pour les martyrs de l'indépendance. Il y a un la victime, Basali. Archevêque Koutune est victime. Pasteur Théodongo est victime. Oh, y a sengeli procès. C'est alors, tokolo baké, non. état des droit ebandi état des droit na congo eza te albert yuma muyibi munene ye wana osali ye nini basali manda daret mpo na soki dgpdg ya augfrm ministre ya justice aboyinai e mokunaki te soutene matin soir babwaki ye na prison incapable yakolobaeeaasi pe kongo Un peuple se libère, a dit le papa Etienne Tshiseké de Amouloumba. Un peuple se libère. Ce so qui est congolo, télémité pour libérer le Congo. Mais tout le moi j'ai confiance en Abanakin. En 1998, le Rwandais a dit an, qu'il allait à l'aéroport, à l'aéroport Angili, il a dit qu'il allait à Mbano, Na Bango. En 2016, le Rwandais a dit susu. na nzela ipolitika ndambe bamodifie constitution bakutani na mbano na bango ya mbala oyo boke na bafleuve te operatio toyebi bandaooperatio toyebi bandako pe nakokebisa na bana kongo nazwa sentinelle bamakambo bozoyoka wana na ba réseaux sociaux lokuta eleki moko ayaki alobi na réseaux sociaux na audio bakangi ba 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 d 0ile roanda yango bazali confinemat lokuta moko osusu alobi nasalaka na chanic bamericain bakti ya bamarinsricain bakoti nasoia nasalaka na deia pas agent officier je sai de quoi je parl a so clandestinemet clandestine na butu kaka na butu na likambo ekosalama banda moto wana akosaki bino bamericain ba bakoti na congo bamakote akin wana bamericain ootin o baki ovanda wapi mesonge sir mesonge bokeba bopanzaka mpe yango te seson de roandais nakobeti peti na nga azalaki na demiape natikakianalongw na demiap uh, 87 88 avant tokota 89 nalongwaki bapeti na ba nga batikala na demiape auti na mission de service na demiape na goma bandeko ba nanga bakongole bolanda lisolo na bokebi yaa petioyo ipotkanambelekadogot

bana wana bakɔti bango na baékole belge balakisi bango français lingala shwaili kikongo 4 lange national na français bana wana bayaki na 206 na 10 ans lelo bakómi na kom 24 as yango bakonseiller ya, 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 ya nani félix botiki basi na poto Bo bana na poto bobimi na présidence ambiance na banganda na baboîte de nuit

bango nde bazoya na, yang, to, na, na, shanik, na ba réseaux sociau bakosaka a bic navandaka na chanic namoni bamericain bakoti cilombo ayambaki moto ya sasu mai nayei komona bato bakoti bubbakoti bubt baza esikanini confinemet ezali mpo basala, eh basala uh, félix coup detat félix azali conscient na tou seisepas congo ezali acorye asalaki bayb président bapesyo tapi rouge yiba na yo mai nyonso biso tokosimba ma ipoliti esengeli yoyeba le saleur dupéche seamele coupable mpini ata bobomi félix ata bolingi botya motu mosusu cepte foisci ekosimbaka te ekosimbaka te yokaka pe toli Moi, je Moïse Katumbi aille à l'objet 2015, 2015 n'y aura pas de troisième faux penalty. Joseph n'a pas postulé. A exil, dans le 20 mai 2019, a l'objet d'un a Joseph. Deuxième prophétie politique, Moïse Katumbi a fait ça. Il a l'objet d'un... Un homme qui a eu un accident. Un homme qui a eu un accident. Un homme qui accident. lelo tozoloba nini babotoli biso moba bababotoli biso ba puetu soki bbadsbasoldat sudanais baza na mboka na biso o, jean pierre bem bakendaki kosunga bakoti kuna na équatere lelo oyo basodat angolai bazobetana masasi na basoda ba masas, na, ba na biso ua na koté ya ngola na, na frontière donc in villea dese comine yango centre d'entraînement à Bikolo Mususu tant Moïse Katumba zaaka gouverneur sécurité zaïna Katanga particulièrement la ville de Lubumbashi mais là à Lubumbashi ba, na, na mise ba parents, insécurité totale nyonso Hippolyte Kanambe tala olebe osaka garant de la nation tu n'es pas garant incompétence na ye monani Félix immaturité na yo politique félix emonani ozo sala eloko moko te jete l'éponge démissionne quand je diste demande de démissionner cest pas pour que alexie tabo mmsuki lelo awa félix tilombo jete l'éponge ozo koka na yo te soki alexie tambe mwamba linga remplace oyo akutana pepe le peuple tobserve Bilan a 2023, il y a FCCKHD. Il y a Bilan ya IDPS. Il y a médiocre. Moïse Katumbi Chapoué, Asengi, Azo réclamer procès pour les martyrs de la démocratie. Et moi j'ajoute, Pour aussi, auto Bengi na lopoto, les victimes. Bandikonanga, Kalate na rosa, na rosa, na lissou, na papi, papi gene, poto développé. Tala lelo, lissou, mouan ambo Moïse Katumbi Chapoué, apesiba na quatre hôpitaux na lubumbashi ba ambulance ton di makamutu tanga salibolamo. bolamo ton di makamutu tanga sali Mouis katumbi unique politicien congolais qui écrit le futur ngana benga kaye hébreu 13 et 16 l'homme qui réjouit le cœur de dieu pour Hébreu chapitre 13, verset 16, N'oubliez pas la bienfaisance et, le, et, et, et la libéralité. C'est à de tels sacrifices que Dieu prend plaisir. Dans la Bible, l'Ancien Testament, David, l'homme selon le cœur de Dieu. Et dans le XXIe siècle, sous l'inspiration du Saint-Esprit, Moïse Katoumbi Azali l'homme qui réjouit le cœur de Dieu. Les politiciens le plus généreux du monde. asalaka biloko e kaka napanda ya campagne te ye wana atongi hopitale ye wana acie bapana solaire na village mobimba na e ya katiobwe radio télevisio ye wana aye naka tanga na nzela ya salomo idikalonda bapesi na bopito baambulanse bamaske babiloko ebele etali baminganga toloba toloba te

bientôt nazozonga lisusu avec papiegene merci